Lata onse a robot atabando ki ba beti masasi amen e simbi na zoto na yo e simbi e koma sans effet e koma sans effet papa ki yo kansere koma sans effet papa ki yo sida ki ndoke koma sans effet e makasha pofwa e komi solo kola robot yes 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 avancer ma boko pona Yesu Yesu da malam. Pour voir plus de vidéos chrétiens en exclusivité, tapez www.kazarema.fr. Pona likolo naloye boho ya basantu na banje toko yemba alleluia. Yawe biso toko tombola iti na yo yangoli na mitema tota toli yo saliza me mapoko na likolo na lonye mbogo ya basantu na manje toko yemba alleluia. O sentiti à ton nom, ça, l'éternel, Dieu des armées, Dieu des armées. Lève ta main, adore ensemble Jésus. Dieu ça. Lève-toi là où tu es, adore ensemble Jésus. L'honneur et la gloire t'appartient à jamais, à jamais, à jamais. Yahweh biso to tomo likisi na yo ya mokozi. Yahweh biso to koto mola kiti na yo ya boli. Na mitema to tatoli yo saliza. Tika na tomo na mamoko na likolo na yembe na yo. Mamoko na likolo na lo yembo ya basatu. Mange toko yemba alleluia. Yahweh, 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 Yahweh sabe zua. Tika la meta la moko la neto na Yesu Yahweh. Yahweh, you can from heaven to earth to show my day to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky, Lord, I lift your name on high. God will make a way where there seems to be no way. He wants in ways we cannot see. He will make a way for you. He will be your God. Hold me close into His hand. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. God will make a way when there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me close into His side.
with love and strength, for it's today He will make a way. He will make a way. Lingala. Zambe na guya batela bomoy na gai bikuke nyonso e kangami yagona bonelio yo ne bosugi loba li loba moko banzela na gai e fumwama Zambe na guya. Zambe na guya. Na ekolo balilo bamboko na kati ya vinayo. Amen. Na baba lo bagameni soki baiba koloba. Amen. Na boya meni wana. Amen. Na boya meni wana. Batisa men na bien lo bambe. Do you feel the Holy Ghost? Come on, do you feel the Holy Ghost tonight? You will walk on water in Jesus' name. You will walk on water. Okotambola likolo na mai. Tell your neighbor. Yesa vazena yo. Fear not. Kubanga te. You'll walk on water. Okotambola likolo na mai. Because Jesus is alive. Kote Yesu azana bomoi. Elingi koloba yoko sala. Makambo batu mususu basala nanote. Amen. Oyo deja omoni basali meya yo ekozala original. Yes. Ah yo kamena nabiya yo kozala original. Sema. Mutu moko te nanu asala ngote. Yes. Kaka na sakoli pona vina yo. Sakola. Balinga balinga toko tambola likolo ya mai. Oko na ko tambola likolo. Biloke bangisa gabatu mususu be yo ko bangisa yote. Telemo salama kelele panda in minute. Metela Yesu baboko na milolo, milolo, milolo. Hallelujah. Bamususu bazolela meyokolela te. Bamususu bazolela nzala yokolala nzala te. Bamususu bazozanga yokozanga te. Na sakoli. Sakola. Sakola. Hey. Bo sakola za na mboka. My message tonight. Eska nalo bana poko lelo? You walk on water. Yo ko tambola na likola mai. Na. Speak to your feet. Siko yebi sama kolona yo. Say my feet. Loba makolona ngai. Get ready. Zala pray. It's time to walk on water. Ekoli tambo ya kotambola di kolona mai. Yes. What does it mean? Elinko loba nini? You will walk. Okotambola. Where other people have never walked. Esika baninga nono batambola te. You will enter. Okokota. Where other people have Esika not entered. Esika batemosu nara bakota te. You will step. Okotelema. Where other people have never stepped. Esika bamosu batelema te. A professor. Nasakoli. May it happen to you. Tika tesela melayo. Tonight. Lelo. In Jesus' name. Nakombo na Yesu. Loba meni ya biena milolo. Hey!
You will walk on water. Your children will walk on water. What is happening? Hey, I'm walking on water. People who walk on water are people, men and women of faith. How are you doing it? I'm a man and a woman of faith. How are you able to do it? Yes. I believed it. And that is what is happening. Amen. How did you know to do it? I did it by faith. So, fear is a choice. And even faith is a choice. Tonight, if you can believe in, where you're seated is where your miracle is. Oh, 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 oh! A man of faith, a woman of faith, doesn't wait to be touched. He believes. Even from a distance. Attack and a distance. Something happened. Listen. Yoka. A woman watched my program in Canada. Mwasimoko alandaki program nangai na Canada na poto. The night prayer we did. Sekona bonde la kipona ye. The night prayer we did. Pardon. Prière ya butu oto salaka wana. Veillez. Veye. She took a glass of water. Akamati kopo ya mai. Put it next to the computer. Ache pembeni ya ordinateur na ye. She was paralyzed. Azalaki paralyzed. Then she watched the whole night. Abanisiko kotala butu mobimba program na biso. This is what she told me by telephone. Oyo ndeli kamoye moko ayebisinga na njela telephone. She put water. Ache mai. And I began to release fire. She was watching me with her computer. She connected. A connecte. With faith. Na kondima. You know, faith has no distance. Oyebi kondima zaka na distance there. Amen. Is that what you love? Amen. Oh, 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 oh. Faith. Kondima. Knows no barrier. Eyeba ka barrier te. I can't hear that. Amen. Na yone za moke follow back. Amen. Ya biya penja. Oh, oh. Faith kondima has no limits. Is that gonna limit today? Faith kondima can see. Eko komona something. Esika where people can't see. Eloko moko oyo bato mosusu bazomona te kondima mona kango. You are seeing healing. Yo ozomona guérison already. Déjà guérison. Before your healing comes. Ibosona yo guérison eya yo déjà osomona kyango. By faith you already seeing it. Na kondima somoni déjà kobika ki déjà. You know that when the prophet comes. Oyebe te soki prophet ayeka kaboye. As he's preaching. Tango ya koteya. Me decide where I'm seated, I'm getting healed. Ngape sika na vandi kuna balamoko na jilo biko na ngai. So the woman in Canada. Mwasi yango na Canada. Took water, put on. Akamate mai achi yango likolo ya ordinateur pembeni ya ordinateur. She's watching by internet. Azotala na internet. I release fire. Libere moto na internet. I'm in Kinshasa. Na ngana Kinshasa. She's in Canada. Ye na Canada. And then she took the water. Ye azumai. As I instructed. Na tango na bandaki. As tango I told na pesi instruction. Everybody to do. Na bisi batu nyonso basala oyo sekele kosala. Drink water, sopa, basopi, asopi. Eh. She connected by faith. A connected na jakondima. Her spirit, molimo. Her spirit was connected. Esprit na yo is already connected to that of the prophet. Na oyo maloba ya connect ya prophet. You know you can be here. Oyebi okoko zalawa. But your spirit is not connected. Me esprit na yo is already awate. Is not connected to me. Is already connected na prophet. Oza awa me esprit na yeza connected pa nangate. Eh. Ozo tala a auti wapi? Oh. I'm Swahili. I'm Luba. The colony. Bamusuzu bazo zela el profeta ko shambela bazwa miracle yozo tu nazae colony. Oh. Oh. Oye ko Yesu zala ke colony. Ko kamwa. Webike Yesu avani na ba papa mikolo penza. Eh. Batalita la petio age ka age 30 yo pozulo ba biso to yoka yo age biso to ba papa mikolo. Yesu atali bangalo bi avan mo zala ngana zalaki. Eh. Ah! Eh. Okomi ko make respect na biso. Eh. Yo mwana mke kutu
30 ans. C'est orgueilleux. Et force de la salanini. Et l'ingiko le bava yo zalangana zalaki déjà. Bayebike lo biko na yo, ngana ko bimana 10 ans retard, mais po yo bongo ko sera mugisha. Ato le kien na age, ati a loboko. Pouvoir pas à la qui agit mon kebab à l'ombre jeune papa malamoko à l'ombre yon no longue et ça ma camboya agité et ça ma camboya appel onction oeza l'icolo ya moutouana et bien ma melo étoile naïe et ça étoile ya mon conzi mon zoto si copie son se photo télé ma simana et poto salatoz wa foufou yes oka et la famille koko zala moutouaza naïe la histoire de la famille et ça moi na ya souk ce qu'on pose à moi na liboso obimi ngana moi na liboso petit a koiko jerengate oliate okoliate yo ngete balbara po yo famo zala yaza avayon zala yaza azalaki mes chances yo suis azalaki ko obima liboso avayi Bota moana, moana wana za koza la prophète. Pe moana moko wana obota, mokolo un jour a koza loboka tiri kolona yoyo pare. Obiki na malade wana zanango. Eza solote. Obota moana, akena poto, aluki, asombela yo lupango yo koka kosombate. Tchouma kambo na zolo beze agite. Oningana mokolo, mokolo. Oh. Et là, je vais vous montrer comment connecter la code climatique qui est connectée. Connecter. Je vais vous montrer comment connecter, connecter. Tu es comme un Bosana qui est connecté. Tu as pendé de Kimokolo. Kimokolo na ye futagate. Et futagate. Tala Yesu. Yes. Simbali loba ya kondimande futaka. Yes. Kota parfois. Kondima. Mette ma boko na milolo. Yeah. Ezana bato vandi awa kobonga vina yo ka mwana nayo. Kobonga vina yo mwana. Ndako tongele yo ndako. Siko Yesu atali bangalo bya va bino mozalanga na zalaki. Ah! Pona nini? Ponga tabino mobota mavanga. E fali mozelanga na kufela. Bino na zalaki deja. E fali bino ka mozelanga motele masima mokongo nanga. Yo botama okomi na mokili obande sur France mais mutu oya ko fongola vie na na botama te tala tayo mo. Oya bika na Yesu na église ya Yesu, Yesu alaki visionnaire pasteur. Me ba Pierre nyoso baleki na age. Yesu alaki 30. Bango nyoso ma 40, ma 58, ma nini. Me bango nyoso sima ya nani? Yesu. Pobango faba zala ya salaki. Yes. Kombo na Alpha Omega. Ayebi ebandelitina suka. Na sakoli pona yo ekosuka bongote. Yeah. Sakola. Est-ce
Kesho ndimi yango naloba kosuka bongo te. Na ndimi yango okosuka na cancer te. Okosuka na sida te. Okotambola likolo ya mai. Yes. Lelo na yeko bimisa makolo. Bimisa. Okotambola likolo ya mai. Likolo ya mai. Soki na lobi mai. Mai ezo represente mokili. Okotambola likolo ya mokili. Yes. Atezo pesa mabususu trouble. Sema. Na yoko so trouble te. Trouble te. Beta maboko na milolo. Matthew chapter 14. Matthieu chapitre 14. Kutambula. Ikulu ya mai. Matthew 14. Matthieu 14. Verse 22. 22. Matthieu 14 verset 22. 22. Olingo tambula ikulu ya mai. Elingo loba ozo tungisa yo kolonga ngo. Amen na bakoto yo. Pesanga meni ya bien. Oyezo tungisa batu mususu meyote. Amen. Ba mususu bazole la bisika moko boyo komi kolele sili. Amen. You are going to fix things. Bonjour. Bonjour. Comment ça va? Micro? Kene na micro mususu na. Mutu moko za na micro? Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Ça va bien. Comment ça va? Oza école ni. Kasai. Bino moza bandeko, hein? Ah, non. Mona ba bandeko. Moza lokola bandeko. Ah? Ah. Avana te na lobata muke. Loba. Loba. Na somo na boutique moko babuki biloko bayibi na mabuku ya lopango. Eza bongo. Eza bongo papa. Metela Yesu maboko makasi maboko. Pierre. Papa. Zala Prida. Yes. Ngana lobi ba beta maboko te. Pardon. Yo za interpreta. Dayoki. Na pesa yote ya. No papa yote ya. Buku ya lopango pesa lini. Bayibi buka lopango. Yango peke. Ekei. Ozo mokoloni. Lelo papa nangai. Ozo mokoloni. Lelo. Muyibi wana baka ngai. Baka ngai papa nangai. Eske toye. Ayako zongi silangai yango. Toye bani. Te papa. Ok. Longola mikro. Oyena ofran. Eya kukanga muyibi. Ha? Combien de pesa? Ok, Nazoya, Vanda, Nazoya. Rashikandara. Mandakayaba. Taka, tika, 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 tika. Seba! Nasanti lole komiko fungwa mava. Yes. Nasakola, nasakola te. Lelo muyibi nyoso ya vina yefo na kanga eka lelo. Muyibi na kokanga ye eloko na kosenga yo connecté loba na connecté na connecté na connecté na salti na kati ya molimu mama nyoso telema mama yo kanga oyeza bisakoli loba na za molongi mokolo nini aha 22 Matthieu chapitre chapitre nango 14 verset 22 nana zo tangela biso. OK verset 22 to tangi na kombo na Yesu verset 22 elobini aussitôt après il obligea les disciples à monter dans la barque noki na semana yango ayebisaki ba yeko liba mata na bwato et passa avant lui à l'autre côté pe bale kaliboso na ye nanga mosusu pendant qu'il y renverrait la foule et pendant qu'il renvoyait la foule pote ye atika la kozongi sabamba bituluke ya bato bazalaki wana car il est renvoyé tango ye azongi sibango il monta sur la montagne pour prier amataki na ngomba pona kobondela kata wana a monte na montagne pour de pour prier pour le pour prier oh c'est en français nanga eh akozoi en anglais pour le pour prier. Docteur, pas de seconde. Ça va. Poulet,
pour prier. Les colliers foufou. Pour manger les foufou. Non. Pour les manger foufou. Non. Pour les manger kwanga. Non. Pour faire quoi? Pour les fêtes. Non. C'est bon pour les fêtes. Pour la fête. Non. This man had secret. Moto ya zaki na secret. It was not automatic. Ezala kite automatic. That this man ete motoyo walked on water. Atambola kana my boy. It doesn't work automatic. Ezala ki esala make automatic te. There is a price. Ezana na prix. Everything you want. Eloko nyoso lingi. There is a price. Ezana prix nango. Loba meria bien. Look at this. Tala di kambo. Jesus preach. Yes otei. After he preaches. Nasima koteya. He tells the disciples, get into the boat and go. Ayebisi baye kolina ye bokota na boatu bokende. Imagine. Oko imagine. Okay na campaign na pasteur Mugisha. Moza kote ya Brazza. Oui. Asisi kote ya Brazza. Alobi bino mokota na bato ya suka mokende. Bozomba. Ngana koya koya na sima. Okomona bato nanga sekite balobi a potrete. Tokoyi ko jamais kotika yo mokote. Oui. Mina ngina yebisa azalaki ye mokote. Amen. Yes. Okomona mwa eliota bimalo bi a paper. Bakoki ko sala yo mabe awa yo moko. Bakoki ko sala yo mabe tete papanga na boye fona tikala kana zo batela yo. Bato braza bako sala yo mabe to pedre pel na biso. Me ayebisi bango ngana za moko te bino mokatisa moko ta mai moken. Na mati. Kolata nguya ya sika. Yes. Bakoti mai bato babimi bakei yake ina ngomba. Sema. Akei fetite. Akei ko prier. Amen. Mutu asambelaka. Aza mutu ya kondima. Yes. Soko muni mutu azoko ka prier te. Yebake kondima izate. Po kondima ekota mutu kondima supernatural e foza la mutu ya prier. Prier. Na royaume de Dieu po mutu alonga. Et faut la vie à prier. Prière. Au gré qu'on dans l'église, prophète a sungi na moi ma prière. Mais elle n'y a pas sungi yote. Yes. Et faut la vie à ma prière. Amen. Yesu aye na mokili aye kola kisabiso grâce secret. Et le temps à Biblia, il faut tout na secret à Yesu et zalaga nini. Pour ceux qui ont sali nenge Yesu a sali, yo pe okotambula likolo ya mai lokola Yesu a tambole likolo ya mai. Amen. Pona nini Yesu azalaki na foi oye yeba ki limitite azalaki mutu ya mabolongo. Amen. Na yebisaka ba tous les jours soko za mu Christo mais ozoko ka ko prier ata inerditate oko ishiwe atoli kuba sakoli batia maboko na makolo pe ba vandelio mais yo moko bitume ya vie na yeza na vie ya koluka nzambe te. Ukoyoka ba musu bazo pesa témoignage mais yo pesa ka témoignage te. Na mono komi malini. Ate abatu ya kote onde bazabie bino mokomi malini. Esprit masakoli aya komona probleme koyela bango yalo bibino mokenda po bino nanu moyebi sekrete ngana matingo eloko akeiko longa ezanini akeiko longa nde mai eh hey. Akeiko longa mai na ngomba comprendre ce qui a côté na bato na batuana problème ko zwa bango kuna liboso sko litika ye atika bango bakenda ye amata ngomba ko longa mpepe ya mai. Amen. Amati ngomba bandi prière une heure d'état, deux heures d'état, trois heures d'état, quatre heures d'état azopunda na esprit ya mai. Yes. O elingaki ebo mabango bauti ko sala campaign babiki sibatu
demon alobi mozela na kozwa bino na mai na kodinda bino nyoso na mai Yesu atali na musika alobi no pona long esprit oyo e foka prière amen mwana nzambe ozala ma esprit ya famille oyo landaga vina elinga to simba eloko ya malamu te ozotambula na vie ozokondane ka batu pona nini balinga ngate pona nini ka balobaga mabena nga problème est à batouté mais est à esprit oye mona na gana misoté yes so tient tous les jours na conflit yes batou yes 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 sali et l'okote yonde balongoli moussala ah moutou moussousa yipi babengani bino mais yo yipite babengani na mon noa yipi na yo yipite babengani coca moi Yesu atali alobi bitumba o yesa bangote yes. Bitumba o po nalonga e fonga moko nalonga bitumbo amen Yebisanga nine memaki Yesu amata ngomba batu nyoso bakenda nandaku azo ba disciple akoti sabangona mai bakenda bango moko po amona kimpepe Yesu ya liboso Yesu ya mwana zambe ero mwana kampepe na vina yo osala kanini Et bien, ce que je pepe, au baniko benga batu yono sa famille, talaboye, talaboye, batu wano soye bisa, bisika baza bako sambe la te, bako tika la kako seka, bazo dia fufu, bazo tonga yo, bazo tamra na karite, bazo tonga yo. Mwana nzambe muto ya sana musuni na makila, azana lisungi na yote, lisungi na ye utaka epa ya nkola. Mwana zambe foko bomba ma problem na yo Memango na kati ya sodiere Fukama yes. Kwa kiva mususu wazo sambe la desert d'etat Yo beta fwa double Hey, fwa 2, 4 Ozo toka kuna Nino ozo bunda na mupepe Oye zo trouble mai na yo Mai za mokili, zo trouble mokili na yo Zo trouble mokili na yo Bam susu wazana kimya meona mukili kama koza na kimya te. Koka mwa. Biblia lobi mabato mususu ezalaki. Eh. Mekaka ya ba Pierre ndezwi trouble. Etiem. Ezwi mo pepe. Mai moko mekaka ya bango ndezwi mpepe. Ah. Kinshasa ka moko meyo ndozo wagate me ba mususu wazwaka. Omona viwa neza nolubara. Na sakola te. Sakola. Na loba na loba te. Loba. Yeso lobi makambo pona longango e foko mata loba na mati na mati loba na mati na mati na boy via kotika la na se na boy via kotika la poko ya lelefona mata poko ya lelefona mata komateza komata na mabolongo amen komata na prier komata na kotanga liloba ya nzambe komata na kati ya chaîne ozolu kanzambe ozo sambela ozolo ba mpepe oyo pona longa yango yes e foka na za la vie ya prier yes Yes, yes. We can talk about faith. But if you don't pray, you will never have faith. You will never have faith. Because faith is produced into a praying heart. Nakati na motema oyezali ya prayer. It is never produced in a prayerless heart. Yango e produira kate soki motema ezali na esprit ya mabondelite. If you see a man and a woman of faith, soki omoni moto akondima, they are people of prayer. Bazali bato a prière. They pray. Babondelaka. They fear nothing. Babanga kate. When others are crying. Abamso bazolela. Them they are not crying. Bango balela te. Because they know. Pote bayebi. They have been with a solution maker. Bazali elongo na oyo aspesa ka solution na bomo ina bango. But if you meet a man who does not want to pray. Soki okutana na motoyo abondela kate. Oh my goodness. Oh bolamo. His mouth is full of cursing. Mono yes. Monoko na ye ezali etoni sama na bilakele mabe. Oh moninga ye. Ninga na zabo ina za shobere. Basala yo diliposa shobere. Eh. Oh moninga na zabo ye na za sati lokola mwa wana lokola na kufa. Kufa na yo. Otungisa mokili. Webi bisika bafuka magate.
akomi kimya na bimiwa. Nazoka kuda. Papa mboni mpadanga na yawa. Ata mungisha linga kwa yambanga te. Uyibi nengi nasolo babo inaso yamba yo. Maloba oyo nasolo beza vina vomo inayo. Yes. You pray. Bondela. Until the cast. Kino ite bila kelimabe. Is broken. Ebukane na vina yo. Yes. You pray. Bondeli. Until that cast. Kino malediksyo wana. Says no more. Elobite nga disusu awate. No more, no more. Disusu te. You pray. Bondeli. Until HIV. Kino sida. Leaves your blood. Etiki makila na yote. Bondeli. Until cancer. Kino cancer. Leaves your blood. Etiki makila na yote. You pray. Bondeli. Until the devil. Kino koyebisa satana. Leave my children. Tika bana nanga. Leave my marriage. Tika libala nanga. Go. Kende. Yango pe iyo kiloba me. You pray. Obondeli. Until you walk on water. Kino otamboli likolo ya mai. Before you walk on water. Abayo otamboli likolo na mai. You have not prayed enough. Nano obondeli te. Some of you are sinking. Bamususu katina bino bozo kanisa. Sinking. Bozali ko zinda. On Monday. Efo kaba simba yo. Lendi ozini kaba simba yo. Mardi. Ozini lesus. Ba simba yo. Mercredi. Lesus. Ba simba yo kaka. Yoko tika la kole la timo koloni. Melelo na yoko loba na makolo. Loba. Makolo ye fuka magande makolo tamu na kolo ya man. Nalobi makolo fuka magande makolo tamu na kolo ya man. Tamu na kolo ya man. Shoki makolo na yeye biko fuka mate. Eko tambola kalikolo ya maite. Sema sema. Ngisa fazelo mama kole fuka maka. Ngisa ye. Makolo nde tambola kalikolo ya maite. Tambola kalikolo ya maite. Shoki makolo na yeye biko fuka mate. Oh, oh. They were in the sea. Bazala kikati na mer. All they did was cast. Nyonso bazala kikaka bilakeli. Zola kela kama pe. Oh takufi. Yesu tala nenga tiki biso. Zambe amukisha za wapi? Tiki biso. Wana solution te. Esko fuka maka. Oyebi po anin to fuka maka. To fuka maka poto yebi mupepe koya. Amen. Soki mupepe ye to tamboli likoloka ya mai. Amen. Bato tuna sali angondengeni. Yes. Azambali ya prayer. Ya losambo. Nenga sambe la ganzamba tondi saka mutema na ina kondima. Amen. Meka situasyona ye umelika okoti awa dijuru ya pamba. Eh. Okomiko ima ima. Ngana koloka igirize masusu. Luka ango. Luka. Yoka nise zali kambo igirize. Nana amona ki profeto ya makasite. Nana ibiso na makasite. Yesu azana kati nangana ya makasite. Kokamwa. Yo ndo wa makasite. Esko sambe la kakombede e. Na kamwe. Yo foza la makasi. Ngape nazana na makasi. So kito kutani yo zana kondima. Ngana zana liloba. Hey. Yo zo kanisa ngana kosale onyos. Nate yo. Yoka. Ngana zana mate ya sanjuru te. Bango bazana grâce ya kote ya deliverance ya 100 jours. Menga soko koti awa na kola kiso ndenge ya kozwa aujourd'hui. Lelo. Sikoyo. Tikota. Na critiquer bango te. Basala ma deliverance na bango kana toujours nde grâce na bango. Basala na bango. Basala ma repentance na bango 100 jours nde grâce na bango. Mais grâce oye pesa melingai. Esa grâce ya tiko tak. Nalobitiko tak. Nalobitiko tak. Oswa mokolonini lelo. Tous les jours ko yo kangana solo babo. Lelo. Sema. Miracle man sema. Yes. Okoti na parlement céleste to côté ayo ko l'action nenga ya koyamba sikoyo. Sikoyo. Now. Ero yele lo sikoyo. Sikoyo. Osongi lobi sikoyo. Sikoyo. Osongi yeri sikoyo. Osongi eh sikoyo. Poko ndibeza sikoyo. Eh hey. Ah yes. Yes wa sambeli. Nakati
prière à longue mpepe. Amen. Et la longue esprit en mpepe. Mais mpepe longuati. Mpepe tikali. Moyebi ke asalinin. Aye likolo. Ao tambla likolo. Yamakambo ezo mangi sabatu mousous. Mais ya zonyat. Azonya. Des différences. Boka, boka. Et ça me peut pas manquer qu'au tika la kaka. Mais yo posa mutu ya kondi mo sambe la au kotambo la kali kolona. Amen. Amen. Ah, ma kolona yezo wa makas. Yes. Nalobi ma kolona yezo wa makas. Sema. Nalobi ma kolona yezo wa makas. Sema. Nalobi ma kolona yezo wa makas. Oh, oh, oh. Can you read on? Tanga. Tanga. Passer Tanga. Et c'est quoi ce qu'il y a? 23. Oui. Car il est renvoyé. Nasimayaye kozongi sa litoloku. Il monta sur la montagne pour prier à l'écart. Amati nangomba pote abonde la yemoko. Comme le soir était venu. Loko la poko ezalaki koya. Il était là seul. Azalaki kuna yemoko. Azalaki na protoko. Je. Ye. Sécurité pesate. Azalaki na ma protoko. Na ma sécurité. Logo te. Ye. Moko. Est-ce que c'est possible Yesu na e ministre azana angwaza la gaye moko? Meko kamwa. Ezabi loko muse kufa po o séparer vie d'ailleurs. Soko séparer vie na yoko lukanza meko kufa te. O séparer te e kokufa te. You separate yourself. O mi séparer yo moko. Say enough is enough. O lobia set it as say. I'm gonna pray. Na kene ko bondela. Until something. Kino e loko moko happens. E salema. Never stop praying. Kotika kako bondela te. Until something happens. Kino e loko moko e salemi. Jesus goes alone. Yesu akeneki yemoko. He goes high. Pote. He goes to pray. Akendeki kubondela. Not to play. Akendeki pona ko. Sakanate. Kusakanate. Men are not praying. Moto akubondela. Men are not praying. Moto akubondela kate. But we believe bazo sambela te bazo sakana. Amen. Oye prière mbe yoko sakana. Okoti sodiere okotaka ko sakana. Kokamo. Omona muta koti sodiere bazo sambela lokola ba. Ba forcer. A côté de Sodel, moi, ça me la lane. Ola, on a côté de Sodel, peu que le Moi, je vais vous mettre en main. Magog, bigogo. Je vais vous mettre en Sodel, bête le gologo. Et gogo, pas. Non, le biso, pumbe, pour le biso. Yangoana. Bato, on a la Sodel, bamando. Eh. Et tu n'as pas de la Sodel. Bino, on a dit prière, y'a l'ali, abimina, zota, qui est invité. Oh, on a comme moi. Nous, on a dit que la moui. Moui, bato, baye, na tongo. Then Zambe Sunga Biso Yolal. Ah. Ukutimutia Bonga Lal Nakatia problem. Ego go, ego go. Bimana Kobashes. Amen. Eh, so calling up Bimana Zoto, Bima to Zota Lebo, Funga Miss. Ego Bimana Pongite. But was a Samba, a prince, and can't use the Pongolan. Ha! Sit to play Balideria Sodier, but your Bongo, Mobbing and Abango Banako Prieli Bana Sodier. Bazalaga Bandoki bango wana Bino muzo sambela bango bazo bebi sa sodier. Oh. Bino muzo sambela bazo bloquer ma prière na bino. Ah, yo ndenge nino kokoma na fête bakomi ko pakola biloko ya kolio buzipongola. Bazo kabola biloko ya kolia yo lale. O lale na fête. Lera kolia lale. Misu nezo tambula malamo. Na kolia tena lale. Oh. Wa normal. Je. O utinda kuti okoti sodelo ye prière o lale. Otiki mbetu nanda kute. Uyaki kusalani. Naloba naloba te. Loba. Amati gomba. Akiko fukama. Kofukama. Kofukama. Makasi ya iglize eza kofukama. Makasi ya mugisha eza kofukama. Makasi ya parlema celeste eza kofukama. Soki to fukamite tozala destinite. Soki to kufukamite mupepe ko boma biso. Eko boma biso. Foto fukama. Ce qui te fukami, tu l'attaque en onction. Amen. Olo kabatu, ba okoti na église na ba kabolela nga mongo, ba ko kabolela mbongo te. Fukama olata onction. Biso okolo to zalaki ba jeune, el to koti prière. Si jeune na biso ya prière zalaki papa, kitisa onction ya sikali kolona vinanga. Na tambula mokili ko te ya évangile. To banaki koluka mbongo te, to banaki koluka mabala te, to banaki koluke loko moko te. E loko to kota kitu so luka. Panda 6 mois, oluka kanzambe. Fire. E ali kolona nga. Onction ya Yes, et à l'icolonanga, bon à yébi, soke yé l'icolonanga, voilà ne qu'on paramètre la tambre l'icoloya maï, voilà l'icoloya maï, n'est-ce pas beaucoup na milolo.
bisika kondimeza nde bisika onksheza. Ezali. Metala ma prière ya mikolo papa pesanga libala libala eza droit na yo. Pe libala eza na kati ya prière te. Lata onkshe pesa faveur. O bana komona mibali nyoso bazolanda. Komi kitoko nde boye. Bola mone loko euti na lole lati yo. Ebi Mrs. Destiny moko ya sika. Amen. Atozo tia poudre te me poudre alole lati zoto. Ah, mama mama pesa na meni ya mulai. Pona nini balinga angate? Prière. Kosa na prière. Kosenga batu balinga yote. Ata batu lelo sengi o sali bango bulamu ndenge nini? Soki balingi ba bwa kisa kwa bwa kisa. Ya solo. Kombienga na sali bulamu penza na sali na tolia swa sani moko. Melelo bazo bimisanga diable. Wanande na comprendre mutazaka mutu. Ato lingie ufongole mutema kotika la kamutu. Menzambe soko lukia kwa bwa kisa yote. Sema. Ata batu batikio ya kotika yote. Yes. Ata batu bwa kisa yo ya kwa bwa kisa yote. Ah. Ata batu walobi mabena yo ya kwa baka mabena yote. Malamu. Pona nini vina yo nyoso lingaka kosepeli sabato. Nana ebisa kwa mutasepelaka. Mutu atale lo suyo olobi banda kolie pananga. Ako koma er moka mwoni loko leza duruwa na yepo alia. Er moka gobi malobi atomboki. Lelo otie biloko ya kolia te. So otiete. Oyoki. Amona biloko moko zo loko leza duruwa. Mia yeba kite ozo sunganye. Ozo sunganye. Soko pesye mokolo wana te abimili banda mana mama wana mutema mabe. Apesi ngaike. Kamo mokolo moko. Abosa ni makambe belo sali na vina ye. Ako tanga wanate Ezaya solo Ata vande pana yo diza aliage pana yo Memokolo moko sarviri biloko akoliate Abimika temo bima mama wana mutema mabe Abosa ni diza Omoni amo abosa ni diza Oyo salaka ibolamu Ya solo papa Mutunde mutu Ako tika la kaka moto Yozo ozo mitungisa nene poto Na lingida sepele sabato O sepele sabato Ko sepele sabato Gisha sepele sabato te Asala ka volontari anzami Amen O sepele te Talinga te Yo kanisi nazo te amate Apo na sepele sayo Eria No Na sepele sabato te Na sepele sabato O ya zali kolo Na lola Muto ya zali kolo Sepele ka nengeni Erozo fukama Amen Muto ya fuka maka alobaka nzambe nga nazana makasi te. Yes. Nzambe yo moko pesa nga makasi. Makasi. Yo moko. Yanga esuki. Tala lelo na lingina bima. Na kubima ndenga nini sako fuka ma. Obandi jurne. Obimo keisa ata dezeri ya priorite. Ba okultisto batoni na vilo kolonga bango ndenga nini. Webi butumo bimba ba pungwaki. Bazulu kama kila po ba yiba. Oya yo. Ba mwini musala lezo sala sikse. Me yo sangisi yango na priorité. Ok, kaka ko confronter bango, me o samberite bango baloka. Basilisi koloka. E lo kokuta na bango, mote pa na yo ezate, onksyo ezate. Ba bloke yo tous les jours. O komi kolela. Maye komi passe. Mou pepe komi matata. O yo ki molobi mugisha sa kolela nga, nazo mona vi clarité. Di moli yaka yango, priere, sambe la gate. Ce qui va l'obéir prière, aux hommes on a le col à dérangement, moko ya kosakanati. Kala, moi si nanga tu nanga l'obéir bugisha, osambe la, olembagate na l'obéir na lembaneni. Na tu na yoli ya kafufu, ko anino olembagate. Omwena li ya fufu te, benati kala na vie à prière. Oui. Ngana ebisanzambe na l'obéir na église uzoa. Bilo konyo sozoa, me tika, tiki langa makasi ya kofuka. Amen. Po soki makasi ya kofuka mekei nasiri. Nasiri. Nga mungisha na kozalate. Soki na lamu kitongo na zo santiri priere, via priere kiminga, na ebi wana kishasa na kolonga angote. Na bandoki, makolonga nga. Po na nini, makasi nangeza kofuka. Eri na fuka maga, atondisi onksyo, atondisi revelasyo, yes. Atondisi kondima, atondisi maloba, ona zoloba ya kitoko boye. Na kofuka ba mama zala na Canada ati ya mai na ordinateur
Elle a sopi mai na nzoto paralysé kao ekufi Adamuki panda 10 atele magate atelemi atamboli abandiko ganga lobi muto sokaza ya nzambi na ebite abenga tuninga uzandoki swat ozamutu na nzambi na lobi mama nini alobinga na sali na 10 paralysé na simbi mai ya pamba na tena odina tena na zola ndio na internet na sopi paralysé ke na kanadanga na za. Yes, maboko makasi. Ah, sambe ya tikota. Umoni malobao na zolo beza batu nyo sote. Ezo tambo labo, ezo luka mutua, ezo konekte na konduma. Ekuko zale baza 5, baza 3, baza fandi awa lelo. Bako simba bikamwa na bango. Soki ni lobao na zolo beza, yo pesa na meni ya bie. Sema, sema baba. Amen. Belaba yake pa nzambe wa msusu ba ndimi ba suba oba ndimi te bazongi Yesu akepa na bango pir bisika babota ye Biblia lobi bandimate babandiko tuna yo mwana ya Joseph makambo zo sala uzu wango wapi okota mezoni Biblia lobi akoka kite ko sala ma miracle bisika wana po batu wana bandimakite ko soki Yesu andimakite batu na periode ya Yesu animakite bazuite ngana periode nanga nakokoka eloko moko ata moko na sala ngolelo soki bino moza na bondimite rien tuzoga parfois okoti awa uvani na kiti ata kiti wane zote yo ndima mote ko bima kiti wane koti yo oluki moroide wano lobi nakota ke krisi nanza na moroide avakutu naya nakuta na pasta imorodi yango moke sali okay. Kokamwa. Yes. Est-ce que zana mutazana kondima? Ah, amen. Est-ce que zana mutalingi makase kotambala likolo ya mai? Yes, yes. Continue. To continue. Koba. To continue? Yes. La barque déjà au milieu de la mer était bâtie par le flot. Boatu katikati na mai ezalaki konne bazo komenase ngo na mopepe. Car le vent était contraire. Bon pépé, et là qui est contraire na bango. L'obéza contraire. Contraire. Est-ce que Kinshasa est pour yos au contraire? Qui nous est pour yo? Maman nanga. Tous les jours nous au kosala. Au koka. Mouibi. Oh. Ndumba. Kutu toli na kaito. Avantirie. Ah. Ndefi ya kin. Ndevi ya Belgique, ndevi ya Canada, batu bandi magate. Bandi magate. Yesu nangako convaincre bango. Amen. Nalobi Yesu nangako convaincre bango. Amen. Ema bakondi makate. Ato salini na msalo se periso sobi ba fromage. O pesi bango ke ina kuna na esto yena nino pesi bakola. Muyibi. Mbongo wana makila. Auti kuna kosala sacrifice. Ha? Bandi magate. Qui ne fait ça pour yo? Mais dès que ça pour yo, au fou comme yo lati on se. Pas ça pour yo, parce que nous autres tambola bien. Eh. Bien. Oh. Bien. Bien. Nyaka. Yes. Ah, ça l'a dit. Mais ça t'a pour rien, mais ils ont continué à avancer. Ils ont contre yo. Ils ont tambola l'icolo. Y'a mal. Y'a kin. Y'a pas problème. Yes. Oyebi keza na batu moko bazalaki na ngaba tike ngaba lobi nenge to tike asili na seka kabango. Lobi bino movandi na ngamo yebi sekre na ngati. Sekre na ngaza Yesu. Na fuka magape na za mtu ya fwa. Eh. Na za mtu ya fwa. O nenge to za wana biso neto simbie. Soki to longwe ya kozalate babiba. Tile lo naza. Siko bisika kuna bazaba. Ndenge ni nazo continue. Oh. Muyibi ndoki oh destiny nangeza laki na maboko na yote amen ezalaki na maboko na yote amen ezana maboko ya nzambe ngana zana onkshia kotambola likolo ya mai mwana na nzambe bisika batu musu wako kakotambola te otele moza purunga oyomona ngana ole kayo oza contre ola bazonga sima na ozonga te oza contre ni mupepeze zongi shanga sima te eria pona nini nazana fwa oyelekaga na kati ya mpepe Nazole kaloko la robo. Ah. Ah, le loko bima loko la robo. Avancé. Avancé. Ye biso vandi pembe na yo. Lelozi onction ya robo. Lelozi onction ya robo.
obi robo soki yango ezo tambola to beti masasi cha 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 eloko te ni masasi ezo ngisango simate po eza ko avancer eza ko avancer robo soko beti yango lisasi ya makase kwei bana moko telemi chip po eza libende yes. La taonxe a robo. Robo. A tabando ki va beti massage. Amen. Et simbi na zoto na yo. Et simbi. Et comme sans effet. Et comme sans effet. Papa qui le cancer est comme sans effet. Papa qui le sida qui ndoke comme sans effet. Pourquoi et comme se le cola robo. Yes. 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 Avancez. Babo Kopona Yesu. Yesu Damala. Locote. Équipe Bangote. Foi. Condéma. Comme il s'agit de la robot. Robot. Na moni film moko ya Ryanani ya Zaki ya nani Swaziniga Swaziniga robo Swaziniga ba zik nini wana ya munene wana sasi ya munene Lance Rocket. Lance Rocket kani loboko ne komona robo e kwida sena lobi esiri masinge bandi ona moko na mona loboko ezongi Lokoleza liki kune bendi. Na lo binzambe tala roboyo. E foko mesanga boyo spirituellement. Oui. Ataba booking loko lokoleza kuna bake na komona. Roro. Tish. Tish. Robo. Azotambola. Yabisa mutu avandi pembeni na komi robo. Na komi robo. Sakana ngana robo lelo. Sakana ngana za robo. Ocheze na koma robo. Ah. Obi robo. Sidebo mi batu nyosu. Me bazelili wana wazomo na ngote. Oh. Batu na sambe la gawapi. Oh. Epa ndoki wana parlema celeste. Na parlema celeste. Epa ya potre mogisha baraka. Ah. Tika bango ba finga. Po baza na droa. Ba finga. Po ele ba mona ngana televizyo. Wazomo na zoto na gezo pre la moto. Moto. E fa ka ba pesa nga komo wana. So la window ki lo bendo ki wana mususu wana za grand. Auti ya bino mala lezi. Hey. E za force contre force puissance contre puissance. Yo beta ka image. Ozali kolo ya mai ya fleuve. O tala boy mutaye. Hey. Di kolo ya mai azo tambola. Poma ya zalaki na mpepe. Me azo kweya te, azo zinda te. Ah, oyo nani, azo tambola likolo na mai. Oyo moto. Ah, Jean-Pierre. Demo wanezo trouble maye bibi. Fantom. Oye trouble ka maye. Sirene yangoyo. Sirene. Eh bi misiko ye ko lia biso ko mela biso. Neke trouble ma ezo mona to ezo ko dini sa biso te. Siko ye pe mela biso. Azo kusa. Nikola ni. Nikola mai. Yesu. Ya Nazareth. Tango mona. Tanga moto na nzao. Lelo le fonda o tambola likolo ya mai. Amen. Sakola. Sakola. Lelo ko tambola likolo ya mai. Amen. Amen. Yes. Si mama kolona yo lo ba makolona nga. Zala pre. E fo tambola likolo ya kine. Ko dinda dinda li susute. Amen. O komi na victoire o dindi. O kaina lemba o dindi. O kaina ipeno zo dinda dinda. O zui musala o dinda dinda. O dinda dinda nini. Ah, aujourd'hui o ko tambola. Amen. Atawa musu bazoko ko tambola te yo ko tambola. Na ko tambola. Poza mutu ya prière. Ya prière. O tondi ko ndima. Hey. Yes. Ah, verset 25. À la 4e veille de la nuit. Nangonga mine ya butu.
Jésus alla vers eux. Yesu akei pana bango. Yesu akei pana bango. Marcha sur la mer. Amen. Ningisha vaza zoya. Azoya. Aya mokolo nini. Lelo. Nomoni na sepela ganda Yesu. Amen. Ba kamarade bakoyate okoyeka Yesu azosala nini. Azoya. Ba oyo sungate bayete me Yesu azosala nini. Azoya. Ngana lingozo bato osunga na vie. So kile te siri si benga bango ebisa bangoza na posa ya $100. Omona soki bakopesa. Si tu bato osunga. Moko mona bato osungate. Bangonde bazosala nini. Bazoya. Bazoya. Siko na mupepe nana koya mama Marie. Mama Marie elo zwaga problemo komona naba oba leza. Bakomi mwa musika. Bazo sekaro azuye pe. Oyo kidini bato na sali dini na kisangari. Baka bebe vikuna. To sambe la pona ye. Mo sambe la lukuta. Bazo sambe la pete. Omona ki apostele de vita bimite. To ye baki. Asipili. Po eroza na mpepe nana koya. Hey papa, eroza la kili kolo kombe ba kamarani. Eh? Ebele. Ba uya kosomba ta baba koya. Ba uya ba kujiji. Eh. Mpisi ya maye. Ba kamarani. Mesoki kaba moni mpepe. Ay. Ba kime mo pepe. Toze la totala. Toko ya kozonga ere mpepe sili. Totala nenga kozinda. Soki mpepe sili. Pepe kosila ndeto koya. Eska zinda. Ba telemina musika totala. Soka kolonga. Eska zinda. Ako dinda. Ah, nenga zawa na asili. Asili. Ah, asili. Ne omoni mpepe wana. Muta bimagate? Yes. Baba Emma, elo longwa msara. Cyclone. Bango nyoso. Cyclone. Baba balongoli akozonga ka. Te. Posto soki balongoli po bazongisa yo passe. Bango moko babandiko sakola. Ye pa yoki masakoli wana andima anga ko tshiya. Era yeko kutana nanga lobi po sakoli. Sakola pona so msala msusu. Po wana bisika balongolo anga. Soki balongoli yo bazongisa kate. Na lobinga na zozongisa ka wana. Me mwana. Kondima. Po yo na msala wana likambo wana o balongola kio yo salango. Te. Mutu mususu na salandoki. Eh. A profit problem na yo ayeko sala mabetish. Eh. Sikoyo. Yo konsonga wana. Oui. Aye banzambe ya mugisha. Azana bomoi. Eh. Azana bomoi. Weke mutu wana vana place na zo sepela na silisiye. Na silisiye. Ngape na komi patron. Eh. Azobina dance. Akena komona emwe zole kalobe esiri. Aya komona demwe beti esiri. Azobina. Aya na komona trois mwe beti. Ah esiri. Aya komona bayele na lettre. S'il te plaît mokolo musala sali nini? Azobe. Yo bima na kati ya nini? Ya musala. Bureau ya batu. Oh, ya yote. Yoka, mutazo sakana na zolongola na bureau. Eh. Bureau wa neza ya yo. Amen. Eza ya yete. Amen. Alongwa mokolo nini? Lelo. Tindele fire tu wafo. Fire, fire, fire. Omani negeto zao. Eza na batuka kabazoze la kukwe ya parlema celeste. Tous les jours, prière, jeune baso kota. Bayoka problem nini eleki yao. Yoka ngana kamwa. Soki atana eglise oyo. Protocol moko alongwe. Protocol. Okomona pasteur oyo yakate. Azotuna. Na yoki protocol moko alongwe na eglise. Oh. Mibino mula ndega makambo na ngandenge nini. Yo ye baki ndenge ni protocol wana longwa. Pona nini. Uyo zali kolu. Uza mutu yangomba batu nyoso bazo sala nini. Bazo, bazo tala yo. Yo. Tika mamususu bazo priye. Ako kwe ya mokolo. Nini. Nene. Ako sila mokolo. Nini. Eglise wane kolonga wana mokolo. Nini. Kolo kwa pete. Suka zomu na tefo zote ya. Wana. Akanela kayo. Me eri nyoso ba kanela kanga. Akanela kayo. Na muki. Na 3 heures ya butu. Na fongoli chambre nanga. Na yeba na yeba te. E foka kana yeba ke bazalaka. Amen. Na fuka mi. Na bandi priere butu. Nzambe tala bazo kanelanga. Bazula bana longa tena vili ya Kinshasa. Bazula bana tika la kulia mabele na Kinshasa. Ministere oti likulu na ngei kangama. Zambe. Yo kama lo bana bango. Makanisi nyoso wazapo na nga. Ezoga na mitu na bango. Riba sata kamate ya raba. So, na sambeli. E na la muki na tongo. Na shimbi mikro. Batie matoi koyoka.
L'église va la combien? Eh, mais quand on va comme ça, la plaie libanda. Andok. Tu crois que c'est quoi? Campé na chango. Tozelaye. Batouba koyate. Tozelaye. Attends, sali ma fiche. Ma panneau batouba koyate. Eh, pas zozela. Yo ti ali toi, bisika sika kuno zole. Kokoyoka. Mugisha, campé ni na municipale. Est-ce qu'il y a zakra? Oh, nana ebise makamba ko te évangile za bagara. Nana za gratte na za simple. Mais na za mwana ya Nzambe. Changu mo préparé. Na bakufi bakosekwa. Yes. Yes. Na mina bafufi bakosekwa. Ah. Papa e matelema. Na kutana na mama naye. Na hôpital ya docteur. Yo yo. Tunai. Kao. Mutasali nini? Kao. Sikonga na zole kaka boy. Na mbona babenga. Papa yaka yaka mutu akei. Le bien qu'il y a wapi. Na tuni muza na posa na ye. Ba lobi pipa baza mama na biso tuza posa na lobi no. Na simbika mama na lobi mama muzo kenda wapi. Tonga na komba jesu. Tonga. Tonga. Telema vanda. Mama o azaraki ka upa atalamuki. Pa ate. Atambola. Atambola. Tile lo. Hey. Meta maboko makasi na milolo. Tile lo atambola. Na niki koyoka matanga na fami oyote. Zoku fuku fani nana kena matanga ero webi batoa baza ba patenere nanga lamoka get up sit pesa yemai ba pesa yameli abani kota mlemo mutazare kao no you know faith kondima esenga gati e commandaka amen I command you telema tambola telemi tambola de yo telema tambola yo kena ngama no na yema wate e kolobera yo amen. Amen. Yes. Nalobi akuta na nzambe nanga. Amen. Yo fandi libanda pesa ngamendi. Nalobi akuta na nzambe nanga. Yes. Pesa ngamendi ya mulai kole kawana. Amen. So, I'm not here to beg. Oh, devil. Nazalia watepo na bonde la diable. Oh, diable. You know. To négocier, le cola M23. Pas de négociation. This is not M23. Ah oui, M23. Comment appeler à Congo M23 faux zonga bisiko outa? Oui. On comprend trop qu'on a solo ba. Amen. Oui, devil. Démon. Diable, nana memi on a mabele oyo yanga. Ça m'a comme négocier, c'est ça m'a comme zonga bisiko ça dani. Outa ki. Allô? Allô. Allô? Allô. Allô? Allô. To ça la négociation? Té. To im saken. Commandement. Au colonine. Lélo. Na tuni mo colonine. Lélo. Kozanga jour. Kozanga te. Kozanga te. Na lingi tozwa 2 minutes. Hein? Osa la prière de autorité. Parfois. Yoka. Ka 2 minutes. Okoluka malade dans le combo n'angote. Oye kima lobana lobi. Prière de ni. D'autorité. Soko moni mutaza pembe na lingo sambela te yo déplacer. Oza lazana milimu mape. Hein? Telema. Telema likolo. Ozo nyata. Ozo beta maboko. Ozo sambela. Bimisa fire. Bundana batu nyoso ba telema na zere na yo. Kome mon pepe po yo vansete. Banda ko sambela. To sambela na kumba Jesu. Na kumba na Jesu. Nakombona Yesu. Nazo poisa de sotu a dia. Na bomo inanga. Nazo beto maboko. Korto de puissance de Dieu. Na kopanza. Soki ba vizo to na yo ba zuivi na yo ba kanga ona prison satanique. Ozo tambola, ozo nyata, ozo beta maboko tinda kuna fire. To sambeli, to sambeli, to sambeli. Nazo libere moto. Nyata mango, nyata, nyata, nyata beta maboko. Maboko waneza mabomu na desert. Fire. Nazo nyata, nazo beta maboko. Nazo nyata, nazo libere fire. Nazo nyata, nazo libere fire. Nazo nyata, nazo libere moto. Na libere moto, na libere moto. La libere moto, la libere moto. La libere moto, la libere moto. Na zo tambola. Na
nazo libere moto ndenge nazo tambola ndenge nazo niacho na libere moto na libere moto namba oyo bazo tindela yo mupepe eri nyonso bimaka oluka kozwa likote batikali kako seka yo meminito tuzo kota bandoki wana balingo tambola likolo ya mai buka bango mikongo nyata bango tindela bango faya nazo buka nazo konza nazo tambola kaka ndenge nazo tambola ndenge nazo nyata papukana papukana biloko na bango nyonso bachali bosona ngai lelo nazo buka yango napuki bikeko na bango napuki bambir na bango napuki bitambola na bango bitumbelo nyonso tu ya satana bachona bomoi nanga lelo ndenge nazo tambola ndenge nazo nyata ebukana ekwansana ebebisama eloko moko te ya satana mantene na bango ekoresiste oyo esalaka mpo vi na ngai telema oyo esalaka mpo vi na ngai ebukangama lelo nabuki yango na kombo na yesu nazobuka nazobuka okangi monoko na yo okangi miracle na yo moto nyonso na kati ya priere fongola monoko na yo fongola miracle na yo loba toza na kati ya parlema soki na fongoli monoko maloba na ngai ezosala misala maloba na ngai ezopanza misala kindoki maloba na ngai ezobimisa moto maloba na ngai ezokweyisa kindoki kindoki ya fami na ngai oyo ekanga fonktio na ngai oyo ekanga mosala na ngai oyo ekanga promotio na ngai lelo nazotambola nazonyata nazonyata yango nazokonza bibe elobi o tokotambola likolo ya nioka tokotambola likolo ya nkoto yango ekosala biso eloko te natamboli likolo ya malade natamboli likolo ya pauvreté natamboli likolo ya chômage natamboli likolo ya vie ya limitation natamboli likolo na yango lelo natambola likolo na yango yo malade natamboli likolo na yo yo pauvreté natamboli likolo na yo yo limitation natamboli likolo na yo batambolaka ndenge nini mama batambolaka ndenge nini papa déplace toi rabashanda na baba déplace esi ko ozali ozotambola ozopeta maboko kota na kati ya concentration kota na kati ya molimo buka bamiro nyonso tu bamiro nyonso tu ya fami na ngai ebukana lelo nazotambola na nzoto te kasi nazotambola na molimo nazobeta maboko pamba te kasi nazobeta na molimo nazobeta mpo bamiro ya fami na ngai ekweya nazobeta mpo balia fami na ngai ekweya nazobeta mpo bamiro ekweya panza yango panza tout geste compte ba geste nyonso losa ezokonte tous les gestes comptent rebashanda na bababa nazotambola na kombo na yesu nayeko brise malédiction ya fami na ngai oyo ekangama na fami na ngai uta village natal ya fami uta village natal na ngai nakangi yango natamboli likolo na yango esika nyonso ngai nazali ata na biro na ngai nazotambola ata na fami na ngai nazotambola ata na mosala na ngai nazotambola ata na ville kinshasa nazotambola natamboli likolo ya pauvreté natamboli likolo ya malade je marche au-dessus de la maladie je marche sur la pauvreté je marche sur toute puissance de l'ennemi je marche sur la malédiction je marche alléluia regarde ya babo tambola mama ozo tambola ozo beta maboko kaka ndenge ozo beta maboko wana ezoyoka na makasi lokola bakake na ngambo banguna na yo maboko ezoyoka na bakake na ngambo banguna na yo maboko ezoyoka na makano na ngambo banguna na yo bapanzana matisa bapanzana Re-ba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 -
Panzabango, Panzabango, Puka biloko na bango, Puka bitumbelo na bango, Rebobobobobobobobo, Rakantoro bo shanda na bango, Rebabo sheke berego, Rebabababababa, Tombo kana molibo, Nazo pasa nyosotu, Oba chelangai, Na puki bamiri nyosotu, Na puki babariere nyosotu, Na pamo inangai, Ebukana, Ekweya, ezala ravese, lelo, maladia kinoki, bachana nzoto nangai, lelo nazo panza yango, napuki yango, longwa nazoto nangai, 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 lelo, napesi mitin, espinyo sotu, eko resistete, nakomande, napovlete, rebel, ma vie, nakomande, na malade, kite mok. Na commande les fidèles à tout et quand la cafinanga les lots de genazo sambela de genzo kwea de genazo peta maboko et zoyo kanabakake et zoyo kanabapombe et zoyo kanabakano pour le papa ou le kato la papa la libere faya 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 oya televe la tangaye la pena televe liye oya chamo kongo pour la le kate. La pena tele de lieu, na simi na lobo konagai, na tamo limo, prepapa kontorobo, rababa shondarabo, reababo, rekantorababo, fire, panza, fire, panza, fire, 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 Mozala couple, couple, couple. Des années. Mi balé, Simba ka mi balé, maboko mi balé, bo Simba ni. Bo talani, bo Simba, maboko mi balé. Ezalo ba couple. Ok. Mi balé. Mutuana dominant yote. Libere fire, likolo ya nzoto nae. Soki azana bilake limabe. Et kokweya ba musu boko akotele mate na zomo na bisika bakanga yo ozebima banda prière na yo kayo mata libere moto fire. Faya moto yango wana ezo kitila yo okotambula likolo ya mai. Hey moto yango wana faya yango wana masinge ezo bukana okangi munoko okangi miracle ofongoli munoko ofongoli miracle bisika batia mutu wana zopima. Mata.
Au nom de Maboko Likoro. Father, we pray tonight. Papa, to bondeli na poko alelo. That these people will be able to walk on water. Ibota oyo ba kuzala kapabli akotambola likolo na mai. Amen. Amen. I can see a woman. Can I prophesy a little? Nasakola. Just give me 10 minutes. Bope sanga 10 minutes. Na moni mwasi moko. A woman called Marie. Mwasi ango kumone Marie. I hear a message. Na yoki message. But I didn't see the person. Me na mona ki moto angote. Shh. Bate la kimia tale pa yo musala nanza mazosa la musala. This Marie. Marie nazoro bawa. I'm talking about. Oyo nazoro bela. I hear a message telling me. Message is a boy. Your children. Bana na yo. And the worker. Beba travailler. Were poisoned. Baza empoisonné. Were poisoned. Ba empoisonna ki bango. And they died on the same day. Bakufa ki mokolo moko. Bana na ba travailler. Ba empoisonna ki bango. Bakufa ki mokolo moko. De Marie. Toza na yebo sengao. Now, you know your problem. My problem na bino. You are. Problem na yo. Problem. Problem na yo mama. Is that you have a little faith. Ozana kundi mama ke. Komo ne Marie. Marie. When I called others. Tango na benga kiba mususu. She did not come. Ye ayakite. Because the level of her faith bona niveau ya kondima na ye has died. Ese kufa. You know why? Webi pona ni? She has moved everywhere. Atambule bisike bele. You know, this is the last church. Webi oyeza eglise ya suka. You'll ever go to. Oyo yo oye okokenaka so eglise mosote. There is your answer in this church. Eya mununa yo eza na kati de eglise oyo. I can't hear you, amen. I say your answer is in this church. Na lobe eyano na yo ezana kati l'église oyo na loba mena bien. I want to see you after service. Na lingina mona yo na sima ya service. Marie. Marie. You are. I can see like. Na moni. A man, I see. A man. Na moni mobile moko. Putting poison. Ache poison. Children and worker, they die same day. Bana naba travailler bakufa ka mukolo moko. Is it true? Isaiah solo. Isaiah solo. Can I go deeper? Nazinda mwamuke. Nazinda. In the spirit, na molimo, I see a plane crashing. Na moni avion esali accident. Many people dying. Bate bele pe bakufa ki na avion. Like in a marketplace. Eza lokola na kati ya marché. Ezalaka na marché na uzando. It was a sacrifice. Ezalaki sacrifice done to fortify the authority that was in power by them. Et cela m'a qui pour natina été ba fortifier l'autorité ou bazangina pouvoir na tango yango. And during that period, kaka na tango ya periode wana, the witches became strong. Bandoki bakoma ki makasi. And I can see in that same period, nazomona na periode wana kaka,
That is when your children and worker were poisoned. The period oyo bana na yo pe ba travailler na yo ba kufaki. Ezaya sole ezalaki mokola ya tipka. Nango tipka avio eto ngai bana avio ya tipka ebomi bato. Ngana potimbango tokei kotala. La maman. I saw in the spirit na zoma na molimo. A plane crashing. Avion ezo sal accident. People dying. But bazo kufa. I have even known why they those people died. Na yebi petina batu wana bakufaki. Now. Sikoyo. Woman, can I go deep? Mwasi nazina. I see your husband leaving you. Siko na moni mobali atiki yo. Marrying another woman. Ake kobala mobali mwasi mososo pardon. Ezaya solo tisi banda tipka tisi koyo. I know. Zela mama. Pesa kaka yano na motuna. I can see the family member of the man. Sikoyo chasing you and cursing you. Na moni ba mambre ya familia mobali bazo bengana yo pe bazo lakela yo mabe. Taboye tisi koyo na balaka te. They curse, they put you somewhere. Babengani yo bache sika moko that you should suffer. Ete yo o souffrir o nyokwama. Never be married. Obala pete. And never since that time. Atako kino sikoyo. You have never known peace. Ozana kimiate na kati na bomo ina yo. Eza boy. But I see it was your husband who did that. Mena moni likamwana mobali na yonde mtu asala kiango. When you left. Tango yo tikaki. Because he wanted to do away with you as a sacrifice. Ye alingaki asala lokola sacrifice. Now, do you want a miracle tonight? Yo, olingi miracle lelo? Na lingi miracle salema. Where are they cast? Esika ba bengana kio. Cast. Esika ba be ba lakela kio mabe. I will bless. Na kopambola yo. Amen. Can I bless her? Na pambola ye. Amen. Soki papa na la kele yo mabe yebisa bango naza na papa molimu akopambolanga. Amen. Na kombo na Yesu. Soko za oza na papa molimu te zwa yeyoyo. Ye kote akopambola kopambola vina yo. Amen. Tokutani pe na Belgique, tokutani pe na Canada. Amen. Oza na via bia ya mpia kate. Yes. Ah yo kamena bango di. Amen. Yoka mwasi ya benginga za na itazini azalaki na cancer. E nazo sambela azui mai atie na ordinateur ameli mai abiki kanseri oyeba yebisangi nini papa parti ya lelo nazo panda kotinda dimu na ngana kini eh hey, yoka maka ba pastor na Kishasa na Amerika bazalaki te na me azui lobiko wapi awa na kini komutu ya itazi na panda kotinda dimu yo za pembe na nga ozu ate wali boma kokamwa come on. Webi problem oza na ango, momesano. Na ebiye. Na yoki otro. Webi nga te, mogoloko ye bangande mogoloko totula. Itazini. Eza na mama mokwa benga kiyo. Ayibu sa kiyo ni. Aza na problem moko, andake na Itazini. Tisiko na bana na mama na mobali bango nyonso makamba esimba kati bana papa salaki prière apesa ki bango 7 jours a prière lobi ezalaki 4e jour kana 4e jour wana muta bengi a partir a Bukavu atubeli a lobi muta bande ko sala ye mabe donc asimbe sika moko akoki lisusu te yango abengaki epo atubela lobi osimbe sika makasi na koki lisusu te a connecter na onction ezana. Toki ko zabango na na telephone. Kota wana, benga bango yebisa bango, oyebisa bango na lingina yo ka témoignage na bango. Ngana za tikotak, soki na zolo ba makambo, na lingo yebake ozala nta musiko vandi kuna na simu. Ya itazi na zozo siko yo kotakawa. Amen na yo zo pesa nga kanda. Soki okoti na eglise awa oyeko lukanzambe simokoti ma distraction
ozandoki ozanani po ye mwana wana azwaka telefone moko ya poto ngape nazana musu ya poto ha poto kolala te bazo benga titongo musu za benga na deze na lobi eh yo lala gate alobi koto e komi na ptongo lobi eh s'il te plaît to lo batana blobi nazola la te poto papa bazo zo ma miracle ya kosakana te hein soko pesinga men bia biete na na voyager na poto na kenda na tika bino bango bayawa okay kondima na yesali amen mususa benga lobi papa yaka tozolela yo na lobi na koya nanu na sirisi na bato na bana nanga ya kin nana sirisi te yoka famille plus dit famille na mois ya octobre bazozwa avion koyaka prière eh est-ce que tu zana muta ipoto avalelo soko uti na poto uvanda kana poto yele ozala kana poto oza wakati na biso lelo soko zali otomboli loboko amen bauti na poto bazoya kapo na tikota pona tikota mama azo mokoloni lelo kamini ozana kondima nazana kondima s'il te plaît ozana kondima nazana kondima c'est vrai vrai ok yambongs bisika nyoso batia yo bisika nyoso batia malédiction nga na tie lipamboli amen lokola papa molimo mama na pamboli na longoli maloba nyoso ya mabe batie likola mtu nayo na kati yo vanda kimia kata masinga nyoso bakangi vina yo na komba Jésus maboko oyo esimba mbongo maboko oyo emona esimba kapasi lisusute take it yaba take it zoya take it zoya go take it zoya go take it zoya go kau I break the curse na buki ela kalima be I break the curse na buki ela kalima be when you get home tango ko komana ndako when you begin to pray soko bani ko bondela you will receive another spirit okozwa molimo mososo that family where they stole something come family wana esika oyo bayibaki nalingi bango batele mabaya yo moko yaka yo yapota loba kiwa yaka yo yaka yo moko yaka yenda ibikolo babie okay oyo yo vanda yo zela mama kobanga te hein uzobanga te uzobanga te nazo banga te ozana ozana ni nazana yesu nakondima nakondima aha amen mutunyo sa kokozala na yesu me kondima ezate nazana kondima azalaki na yesu me bazana ndima te batuma batuma yazo le kapamba ye azalaki na yesu te me azana nini nakondima azalaki na masumu azalaki na malédiction me azalaki na nini kondima makambo nazolo beza ba santo te eza bato bazana foi oza la oza ndumba me otie foi obiki kondima ko foi ebi le limitité eh lobi ha yilanga mulangi ya mai na 100 dollars ha yaka osalango osalango papa na osala papa okay makambo busula ko ebiso lobi papa hein ngai leki na oza leki ya zolo ya zolo leki na zana aza ngai yende leki wana kuna ya ya oyo zolo yeah. Okay nakota nanda ko oza na television philippe philippe bongo tv ya ke philippe izana hein po esala mobeta gangomba ta pa
Ça va bon. Ya solo wana papa. Soki na lobby ya solo te. Na opese ma précision. Pour yeba ke nzamba yebie. Na lobali susu. Butu moliaki loso na madesu. Bongo kaka papa. Skoyo maboko waneza ya nani? Nazomo na ero liaki madesu wana na loso wana ozwili bumu okei toilet osali diare. Bongo kaka papa ndio zolo baiga na nani. Elo salaki diare oyo komona eloko ebimio lokola nyoka ekwei na toilet. Bongo kaka makamu nyoso zolo baiga na mulongo papa. Mutalamba yango alaki mama mokolo boy. Bongo kaka. Auta na mboka. Tofani na place mokaka. Panda kota ndako nayo. Ye alali alamuki na tongo munoko na matoye kufi. Bongo kaka papa na lelo kaka. Ya solo ana papa. Yebsanga. Solo. Yep sanga. Loba siko yo. Alala kindengeni. Hey. Papa depuis Abela. Na lobaka siko yo akangami komi 3 ans. Ya nanga wana. Toke place nyoso banganga ba hôpital. Azobika na yeka kati. Lelonde ba yokutina biso to komi awa. Mwana ki akukozwa libiki awa me. Na sufri mingi na ye. Sike na nyokwami ya nanga wana. Moi zate. Baby ke okusa na ndako. Me mutu otie na ndako na azandoki. Baby ke el moliaki madesu wana na loso wana nde mokola ningaka boma bino mibale. Ça va papa. Menzambe nanga batela kibino po yeba kitoko kutana. Yo mwana palema celeste liweza la musika nayo. Monoko matoi 3 ans alali alamuki kao oye matoi ezo kalisute munoke solo ba te siko akozwa na ngene nini parfois yes kobota ezali pamboli utage pa yankolo me olamuki okoti libala mwana rie na leka kuna docteur Zoyeb Sanga mai na ngezo botate. Kolombona telemi na lobinga na boye la pori ya docteur Seta na bunda na molimu wana na prière. Seta. Hein? Tala mbinga mbali boye botate. Mbinga mbali. Tala tayo moko. Eh. Ezalakata. Ezalakata. Ndo moni na bota na retard, nazo bota na vitesse. Daddy. Come on. Naligina récupérer nyoso. Na bungi sake. Wana lisakoli anga yanga yote. Eh. Papa, na bunda na milime kufa. Ngabe pe na oyi bisayo na yo boma milimo wane kufa. Libela. Na lobe ko kufa, libela. Fona bota, tayo teleme apotre ka chaque année fo mwana. Oui. Seta bazo sekanga tika na bota ata par mois. Come on Toma retard ya seta mula sabo obeta bal wo ezokotate ah bamsusu atiti ata par azaka boy ekoti me ayo salika prida cha e boy e lokote ah Nanyo kwa mi, wemi ke na karite po tujo sako seka yo. Eh. Pasteur, abotaga. Te.
Zola kisana monoko. Mwa saki mae po abotaka. Te. Ta la répétition. O kote ya nani? Nana kondima yo. Atolo bi miracle vira. Eh zela mama papa miracle wapi? E bande pa nayo. Eh. Ah. Nzambe nakutana na ye lelo na kuzi mwana liboso ya 4 ans na nzela oyebite oh siko bana nanga mwana na mwana leki muninga ane moko ane oui. Moko ane oui. Ego ba chaque ane mwana oui ane mwana ane mwana chaque ane fete ya mwana. Oh, Tuwe kubota bota na maretaro yo. Yeah. Soke zali Yesu te. Simbi makolo na biso poto tamo lelikolo ya mai. Soki tozali Yesu te. Bele tozali Yesu te. Lelo na kote yo nini. Soki naza sterilite. Po yebi paste na ya bota gate. Na kusambela po na mamama bota gate. Ugumona. O bota na shape yango. Po na yebi pa na ngai za ako dinda dinda. Na odinda dinda oko dinda lisusute. Amen. Na lobi yes. Oko dinda lisusute. Te. Azo mokolo ni. Lelo. Atanenge toza awazo yoka ni eloko te. Ni eloko te azo yoka te. Alali kala muki. Azo yoka te. Na sikozo lo bawa na okokyolo bandenge nyoso ko yoka te. Awoka kana epite. Kaka bomone ya tele. Ayoka mokolo ni. Ayo kalelo kaka. Ah. Mafuta. Oh. Talabeka mwezo sana bao. Wana petit problème ezaki ndoki kaka. Eza ba mususu ba botama balo bagate, bayoka gate. Meza na ba mususu bazwiki yango na nzela kindoki. Eza na ba koko, mutazo tambula na mabeki azo yango na nzela ya bakoka. Abotama bongote. Amen. Siko ye azui eloko na kimukolo na zomo na milimu Doki. Wait, Zela. Telema. Telema. Obangani. Chika makelele. Tala Thomas, salamu sana. Kimia. Quiet. Batela kimia. It is done. Esalemi. Hey. Miracle zaliao. Hey. Kokamwa. Thank you.
Seigneur. Betela Yesu maboko. Bika mwana nzambe. Tiko tak. Hey. In the mighty name of Jesus, oh, no, I release the fire upon you in Jesus' name. Telema. Olobi. Esali troaza. Esali troaza. Bika kana ete. Oyoki maloba lobi. Nayoki maloba lobi. Alobi anzambe. Loba yes. Yes. I know the witches can do that. Naebi ndoki akoko salambo. Now, nalingi osala ndege nazo sala. Sala unazo sala. Sala oya potra zo sala. No, no. Ndenga potras ayo salipe. Is he like? Double up, in the mighty name of Jesus. Oh, no percentages. It is gone. Es ekei. Raise your hand, young man. I see poverty na moni bobola in your bloodline. Na mabomo ina yo ya makila. Kau! Kade! Now! Ya bokolongo no ya nzoto ina ya kokendeli susu na mboka ya bapaya. Ezali deo ONG, la santé c'est la richesse. Ah, Meme Libiso, club de santé. La santé, c'est la richesse. Bazali na machine, oyo. Et Ezali kola ki sa malade nyoso. Oyo, Ezali na nzoto ya moto. Oh, tiens ma kolona yo na mai. Batien nzoto na yo na machine. Malade nyoso. Ezali ko bima yango moko. Na malembe nyoso. Talande nye malade, Ezali ko pakatambangu. Tala. Maye komi noir pe salite. Elingi koloba. Malade nyoso ya nzoto na yo. Eke yo. Ben ambala moko moto a telemi a bikisami pe a tamboli pepele spécialiste Tongo Brian a zaliko bikisa rhumatisme diabète prostate mokongo passi ba vertige onga miso kilo estomac etungisa yombula na mbula tension esi la kate batache na nzoto. Spécialiste Ntongo Brian, Azali Kobiki Sape Kosili Sayango. Bazali pe na service ya radiologie, échographie pe Ezali o laboratoire complet. Oye kotali sa maladie nyonso. Ezali ndeko. Kima kakambango na première rue d'Ilando. Na avenue Bonaké numéro 1, na limite industrielle. Dope obengi bango na nzela ya singa na lombango penza. Tala, kamata bik, kamata papier, koma numéro, zwanoki. 09-93-23-93-25. Club de santé, la santé c'est la richesse. Mbongwana na kati ya République démocratique du Congo. www.gazarima.fr